Bonjour, bonsoir, chers amis internautes. Ça dépend de l'heure. Bisika nyonso bozwami partout dans le monde. Na chaîne na bino bomesana mingi kolanda Papa Mandosi TV. Hein? Papa Mandosi TV, bambote no ebele, mon patron, mon président, mon chef. Ya yo bambote ebele, je te salue en passant. Ngai chroniqueuse na bino nde boyebaka toujours, c'est Frida Ngoma. Sujet na biso ya lelo nayeli bino naseka nanu naseka nanu sujet na biso ya lelo bino nyonso boyebi na bino parce que mikolo yango nde eza na toile toza na lisolo ya Mimi Kabongo. Eh Mimi nga mpenza mpo na nga nono eh, na félicité yo oza mpenza mwasi. Eh, il faut tikalaka mpenza bongo garde bande na yo oza mwasi oyebi mpo nini na félicité oza mwasi osali bien yaya nga kutu mpo na ngai ata ndenge olobi apesa yo kaka 151 $ wana nga namoni yango eza moke fallait olia ye ya ebele mpo na nini bafille ya poto bokomi kosakanela biso trop na mibali ya poto bino kutu mibali ya poto natie bino nao na pembeni mpo lelo yango te nayeli bino oyo nga nayeli bino eza nde makambo ya Mimi Kabongo. Mimi osali bien mutu nyonso akofinga yo finga ye mutu nyonso akolobela yo mabe lobela ye parce que olingi na yo kozala lesbienne te bomosakanela bafille ya théâtre ekomi kaka en général naloba bomi kosakanela bato ya théâtre nyonso mpo na nini bato ya théâtre basala bino nini bato ya théâtre basala bino nini donc ekomi kaka moto ya théâtre so asali boye bolobi moto ya théâtre so asali boye bino moko boyaka na makambo na bino bino moko boyaka na makambo na bino boyaka na basali je na bino mama yo mwana mwasi jeune fille ozobenga mpe Mimi yango yaya na yo mozolinga ye ah esopi yo eh esopi yo makasi vraiment osali elongo ya buzoba i oleki nango mpe na toile mpo bandeli no mpe kolobela yango ke okosambwisa Mimi oza na bapreuve oyo osambwisela Mimi oza na bapreuve oui olobi kalia yo mbongo alia yo mbongo ebele mais oui aza na raison po aboyi kozala lesbienne Mimi ana mobali na ye ah mobali nde akoki kosala yango te ah donc eza lisanga na bino baje na bino bozwi olobi nini yango ke nasale boye donc yo nde namoni yo soki Mimi andimaki ata ndenge otindelaki bambongo wana sukasuka soki bobebani olinga kosambwisa ye donc yo soki ozalaki mobali oza bagenre ya mibali moko boye soki bobebani na mwasi pesa biloko na nga nyonso nasombelaki yo nakotikela oyo ya kolia te ah, mwana mwasi wana mwasi mabe oza bongo sikoyo ya mwasi nango oyoki boza bagenre ya mibali ya bongo sikoyo ya mwasi nango esopi yo yo moko Mimi abimisi bavérité abimisi bapreuve nyonso ozoyoka bien ke Mimi asali voice wana na mobali na ye e oyoki na yo bien ke voice wana asali yango na mobali na ye aobenga mpe mobali ne bebe e Mimi ka ndenge alingaka bolingo bongo yo mpenza oza sie mpenza onga okota na vie ya Mimi mpe okoti mpe bongo okoti no na facilité okosa Mimi alakisi yo Mimi nga kutu mpo na nga ko Frida Toncel osali eloko moko osali na yo bien mais fallait mpo osuka ne bongo faut continuer kolia ye mbongo continuer kolia ye mbongo osilisi ye mbongo donc bozangaki likambo mosusu ya koloba na bato ya théâtre bozanga likambo ya kolobela ya bato ya théâtre nde ozwi ya Mimi obimisi mpo nde bolingaka bino kosambwisa bato ya théâtre basala bino nini mpo na théâtre bavrai chéri baza bango nde balingelaka bino mibali mibali na bino ya poto boyeba kotraiter te boyeba kosoigner te mpo tellement bango mibali yango basutelaka bafille ya kitoko ya théâtre yango wana bokoma aire nyonso koluka kaka makambo na kati ya théâtre eza lokola mobali alingi mwasi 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 mpe ashini na ye mobali yo ndenge oza na nayebi te soki oza mwasi soki oza mobali na vino wana ya kilele wana yo omemaka wana nano oyoka te ke mwasi ashini mobali mbongo mpe basali na mobali wana eloko te nano ekomi nano na matoi te bando banda vie ya yo vie amoureuse na yo bando banda yango na oyoka te ke mwasi moko boye alingani na mobali ashini mobali mbongo mpe basali na mobali wana eloko te ya sika eza nini oyo Mimi asali ya sika eza nini e Mimi abota ana mobali na ye okokaki kotika ye te yo moko ozomona bien ndenge ye moko ndenge alobi ke naa na mobali na nga azosala bavoice ya kitoko na mobali na ye donc ça montre ke mwana mwasi wana aza amoureuse alingaka mobali na ye luka bafille wana oyo ozoluka oluka na nga Mimi conseil gratuit na opesa okobomba de fille wana obombi wana te. Kobomba bango te parce que naa na nsima no naza na mposa nayeba ba deux filles wana banani. Mpo soki ozobomba bango nga moloko obangi bango mais Mimi ka bongo nga nayebi. Otikala kobanga mutu te. Eh, ngai Frida ton sel nabenga ko moto obanga mutu moko te donc bimisa bango. Oh, bimisa bango koboya te bimisa bango Mimi. Nga soki obimisi bango na ozonga na nga susu. Eh, na olobela yango susu. Omoni makambo nga nasombi yango na maboko na nga. Soki obimisi bango na olobela yango naza wana. Donc nga nde naza na olalela internet, na olamukela internet, nayeba kaka. Mimi alobaki to alobaki te. Mimi so olobi te na obenga yo, nalobela yo loba. Nga pe nga na puye oloba. Ezalaka te, oza ata na soni te. Eh, ozolinga moninga na mwasi eloko ezalaka ya kobatama. Donc kuna na poto kuna basi baza te. Linga na ba fille omoni ba fille légère oyo omoni na théâtre ba oyo baza ba fille légère. Mimi aza fille légère te. Mimi aza mwasi oyo aza na mobali na ye na mwana na ye. Alors tikela ye place na ye foyer na ye. Kokanisa na yo te ndenge osambwisi Mimi. Mimi akotambola te, Mimi akokende tournage te, Mimi akomela masanga te, Mimi akolia biloko te okosi. Comme preuve, Mimi azokende na ba tournage. Comme preuve, Mimi akomela eloko nyonso aza nango posa. Yo nde omisambwisi, yo nde opedre. Bali yo na 24. Esopi yo. Esopi yo makasi bali yo na 24. Yaya, nalembi te. Mpo na lelo nakosuka na nga awa, mais naza nanu. Soki Mimi abimisi bato wana nga nakolobela yango susu. Nakolobela yango susu mais mpo na nga kobebisa na yo te ba wifi na yo wana ozobebisaka tout le temps obanda kobenga Mimi obanda ofinga Mimi esopi yo mutu moko te asepeli na yo ezala Mimi alie yo mbongo ebele ezala Mimi alie yo mbongo mokie Mimi asali bien po jamais kobima na moninga ne mwasi ezalaka te ezalaka te Nzambe asala mwasi na mobali Nzambe asala basi basi te mibali mibali te donc soki omoni kindoki ya famille na bino tellement eza ba loi établir na ya famille na bino il faut okende kosala yango na bana baninga yango te Mimi asimbaka mbongo eh, Mimi asimba mbongo mwa mbongo wana mokie wana yo omoni mpo okitisela Mimi esi asimba yango kala eh, esi asimba yango kala parce que théâtre efutaka Theatre efutaka. Yango wana bokomi na balisanga na bino bino ba fille ya poto na mibali ya poto po bando sakanela ba fille ya kin. Jamais. Jamais tokotikela bino lisusu nzela te. Mimi soki abengi yo asengi yo bolimbisi limbisa ye yebisa tindelo su mbongo ngam na lobi. Mpo na emission lelo na suki na nga ah. Nopesa Ah, mpo na lelo nasuki na nga awa kaka nde nauti koyebisa bino nakozonga lisusu nakozonga lisusu ah, eza ka ngai nde bomesana kolanda Frida Tonsel eh, yango wana nasengi bino bosabone bosabone massivement epai ya Papa Mandosi TV. Ma Mimi, conseil ya suka nakokaki kopesa yo kolemba te edécourage yo te epeso makasi parce que ndenge oza na oano molongi epesa yo makasi nga Frida na soutenir yo tina suka likambo na okende yango tina suka na soutenir yo parce que ndenge oza na oza responsable oza responsable oza na mwana na yo oza na mobali na yo aloba je ya babuzoba wana koyamba yango te donc eh, napesi mbote epai ya vie na nga Alexis napesi mbote epai ya papa na nga mon papa que je porte au cœur papa Kadhafi bisika oza bambote ebele mama mami bisika oza bambote na yo ebele bafani na nga nyonso baoyo balingaka nga na baoyo bolingaka na bino nga te me nga nalingaka bino mingi bata poto naza nga moyini na bino te me soki bino bosali biso mabe tokolobelaka bino nalingi bino mingi yango wana mpe conseil na kopesa na bafille na bato nyonso ya théâtre ezala basi ezala mibali faut tozala soudé faut tozala soudé faut tozala bomoko donc totika susu te bapota biso buzoba parfois bokoluka kobenga ngai na bato nyonso basepeli na émission na nga numéro na nga eza plus 243 hein, plus 243 katala plus 243 ya Willy Musheni ka nde tomesana koloba 84 389 71 je vous aime beaucoup bye.